Bonjour mesdames et messieurs, bienvenue à l'écoute de Congo Live Télévision. Nous vous présentons cette émission. Aujourd'hui, nous sommes le mercredi 25 janvier 2023. Nous recevons un combattant, en tout cas de l'IDPS. Avec lui, nous allons analyser quelques questions d'actualité à Lingala, soit les Français, parce que les gens, en tout cas, ont besoin de comprendre ce qui se passe chez nous à Goma, au Nord Kivu en général. Mais on va commencer par cette actualité. Vous savez, en tout cas, que un avion congolais, un avion de chasse, a essuyé des tirs. En tout cas, le gouvernement rwandais a reconnu avoir, selon lui, de savoir défendu parce qu'il a accusé Kinshasa d'avoir violé encore une fois de plus son espace à travers, bien entendu, un avion de chasse. Et du coup, Kigali a répliqué en tirant sur cet avion. Vous avez suivi également la déclaration de Kinshasa, un acte qu'il qualifie un acte de guerre. Bonjour messieurs et bonne arrivée. Bonjour messieurs les journalistes, bonjour, merci à vous. Ça va? Oui, ça va. Kombo Nanga, Mugeni Ibrahim, Naza Kombata de la lutte de l'IDPS. L'IDPS c'est Goma. Il faut préciser, oui, c'est ça. L'IDPS Goma, oui, l'IDPS Goma. Président Tshisekedi. L'IDPS Tshisekedi Goma, Bar Mabanga, Sokyo Lingi, na mi présenté Bongo. D'accord. Alors, vous avez un message, Nini, relate-nous, qu'est-ce qui s'est passé réellement hier à Goma? Au moni ndeko journaliste oyo et komaki lobby il fallait qu'il kakae koma to bandou mi attendre nango. Pourquoi? Parce que Kagame, le président Kagame aza presque na déclin. Waneza ba signé ya déclin aza na souka. Après na tongo a provoqué qui y est na balier na e ya M23, a provoqué qui côté ya Kichanga poto yebi politique na e oyazo sala pona exploitation ya mabanga ya talo na biso. Heureusement, Excellence Félix ya Kwensa qui Omoni soki totali Nord Kivu eza partagé. Côté Mosusu eza na mabanga ya talo mingi. Na côté Mosusu bilangande esalemaka. Sikoyo M23 tango akotaki abandaki mission nae. Akendaki omikuta place bilanga ezali. Place ma banga ya talo eza gouvernement congolais et kangeli enzela sikoyo akokoba na rébellion na ndenge nini po azwa munition manduki ya kobundela ya kobundisa Congo akozwa financement wapi. Ne lobi na tongo atantaki kokota Kichanga akutanaki na mapinga ya ekolo akutanaki bandungani FRDC ebetie epusieti na parke na kanda wana president Paul Kagame azalaki nango nde amonaki lisusu anvio na biso ya kobunda ya ebundeli ezoleka abeti yango misile wana eza provocation ayebi keneti ya banoti ya maboko na supu ya Congo eza lisusu te wana eza provocation biso atanke bana mboka tokoki osede na provocation na ete. Yangonde na ebandeli na ebisa kio tata journaliste ke wana eza déclin. Toyebi mutu akoki kobundisa vérité ata mkolo moko te. President Kagame azo bundisa vérité
Na ata ezala ndenge nini vérité nde mutu elongaka. Me Rwanda emilier bino ndeko. Oui, c'est ça humiliation hein. D'une part, eza humiliation pona kotala mboka munene neti Congo to zalaka tout le temps kolelaka na Rwanda. Oui, d'une part eza humiliation, mais il faut yeba to uti wapi pe to komi wapi wana nde foto yeba. D'une part toza humilié, mais d'autre part Kagame pe azo aza humilié na tozo pousaé. Tozo pousaé malembe malembe tia komi kuta, tia komi kuta libanda ya pouvoir. Tosa bino ba combatta IDPS, te ba combatta population congolaise, boko sala nini. Tomoni humiliation ba beti avion na bino na ba congolais a FRDC, boko sala nini. Soki tolanda ki gouvernement na biso lobi nini ebengi bana mboka, ebengi bana mboka na calme. Biso toko kio agire na place ya gouvernement te. Toza toyebi lelo toza na gouvernement responsable. Oyo azo agire na o hasard te. Toyebi tozo zela action na bango nati na ngonga oyo bitumba ezo ndongba na lisusu kaka kuna na ba information yango toza nango ba rebelle ya M23 na balie na bango ya Rwanda ba brungisi ba soda ya blagete nde kanda wana Kagame azo provoke. Mais biso toko kio cede na provocation na ete pona nini toza na confiance na mapinga na biso. Maxio wana Rwanda esala ki montre vraiment échec ya président Tshisekedi mon frère. Ce qui est tali malamu ndeko journaliste bitumba oyezo bundama na est ya mboka na biso eza na trois aspects. Aspect diplomatique, aspect militaire na aspect économique. Président Kagame ye amikutaki ke na aspect militaire a kolonga ekolo ya demokrasia ya Congo pona nini azalaki asi a prepare guerre oyo a prepara yango kala na ba infiltration oya infiltra ki biso na arme na president Tshisekedi l'era koti na pouvoir a comprendre ke place oyo président Kagame azo memangai na option militaire na koki olonga ete. Il faut na coincer na noye na option diplomatique na coincer na option économique et puis nde nazo préparer ma pinga ya solo solo na kobimisa o infiltration na renseignement na migration na la police na armée oyazaraki ya si infiltré biso à travers mixage na brassage qui est dans la salle ya mou. Président Paul Kagame, parce que ce qui to zongi moi si mamouke to kokio mituna M23 et outa wapi M23 et outa na Afdel est créé CRCD est créé CNDP nde ekobota mixage brassage na eboti lelo M23 basoda na nyoso bakenda wapi batikala kana FRDC na Congo. Yango nde président Félix abimisiye na option militaire abundisiye na option diplomatique ba retombe na ngonga na yo tozomona na abundisiye ba sanction ba lever embargo si tozomona wana nyoso za diplomatie na économie si le plan économie na bitumba izo bunda mapena économie résultat sur terrain zani résultat ouais. Monsieur le journaliste si avion na biso oui wana ouais. Eza wana eza sur le plan militaire yango nde na ebisio me kobanga te biloko esi elambami elingi bela
biloko elingi ebela okose pela journée kala ya trote ah mais c'est le kokota lo bien te wana bazwaka chance ah. Bazwaka chance na période ya RCD ah. Bazwaka chance wana bazwaka baya isuko même chance wana emi repeta ki lisusu na ngonga ya M23 lere ekotaka Goma mais chance wana bakomona ka lisusu te pona nini mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi nde azana masua Fachi. Azana masua ya Congo na maboko ndeko ya Kagame Fachi ndeko ya Kagame ndenge nini zaba mie ba freko oui d'une part na kokyoro bandenge nini soki toyokaki bien. Ce n'est pas que Fachi azande ko ya Kagame. Fachi azande ko ya Banyarwanda nyoso. Attaque oui. Wana penza na asime. Banyarwanda nyoso ya Kagame aussi. Na asime wana. Oui. Kagame azarwanda oui. Kagame atanke. Ndeko na biso. Kagame atanke Rwanda. Ah. O tozande ko na ye. Mais il faut eba nzela yango Kagame azome ma Rwanda na azome ma Afrique. Ye moko Kagame ndia kofuta. Peuple rwandais kofuta te. Omi om form ndeko. Aza om form te. Omo ni action lobby. Eza wana lobby monsieur le journaliste. Omone ba image wana. Na moni. Ah. Le londe a komi om form mais na champ de bataille kuna blague te. Il faut tout na e. Wana eza retombe za colère ya champ de bataille. Ba information otoza nango abungisi de bataille. Ah. Abungisi ba preve. Tozana ba information na yo pe ozana ngo. De batayo. De batayo abungisi. Sikoyo lera moni anvio e mati likolo akanisi kekeko beta lisusu kuna. Nde abi tika na beta anvio wana. Yangonde sare makibongo. Na minute o Rwanda bazolela. Bazolela ponani. Ah papa bana mboka. FRDC sa M23 sa Tosa na ba photo, tosa na ba photo ba teni ya Rwanda na matanga soki wakati si kisenya okokuta matanga pamba matanga pamba messieurs les journalistes na yebisi ona zoe bisao soki ozata na correspondant na Rwanda na minito benga bakoe bisao mais tozonga moki action ana lobby wana eka mwisayo te wana eka mwisayo te Babeti ya vio la biso. Babeti ya vio. Babe, il faut e banano Félix aza nani. Na discours na eso. Na reagite. A reagir ndenge nini. Aza na probleme na Kagame. Soki RDC, imaginez-vous, en vio ana soki ebeta kana Rwanda. Ba victime baninga basa la lobby combien. En vio kaka wana. Soki ebeta kana Rwanda. Ba victime baninga basa. Kagame aza na Kigali. Parce qu'on a pris avion, on a bien go. Na ebi pris avion, mais babeta qui démissile. Ce quoi est 25 euros. Na ebi pris mais en vieux mati. Bangonde babungi si missile pamba. En vieux mati. Na minute oyo na garage. Ah nani a ebisio nani a kosi obongo. Lobby na 20 heures en vieux mataki Kisangani. Ah. E mati. Ye mtu abungisi misile ya Azela eko matali susu sisi akobete susu misile mosusu sisi akobungisa mengonga eko zala poto kokanga Kagame na maboko bino banani ba combattant population biso peuple congolais na peuple rwandais wane kokanga Kagame na maboko peuple rwandais za peuple discipliné hein eza peuple discipliné te sauf que tozo ke la bango mawa porani baza na boloko oh baza na boloko oyo na minute baya kawa bazolela babi bobenga bobenga Fachi Félix ayalo bela biso abimisa biso na boumbu oyo Kagame atie biso na boloko balelaka toye ko comprendre probleme eza peuple rwandais te probleme eza Paul Kagame yangonde soko tali bien FRDC eza na réserve mingi ata soki Rwanda
provoquer nangambo na biso kotoyo FRDC eza na réserve mingi po na nini toyebi soki biso to répliquer peuple innocent wana ekokufa pamba problème mission ya feliti na vo, na biso peuple congolais toko simba nde Kagame président Kagame wana na maboko to tie na boloko to sambisie massacre nyoso oyo asi asali na force nini papa soki yango nde na ebisaki yo soki otali na no, publication ebimaki awa Rwanda sur le plan militaire Rwanda ebimaki na 40e position na FRDC ebimaki na 40e position Le baronde bazo peta kou. Te yo répondre nango. Pozo tu nanga na force nini ndeto ko sala ngo. Papa, biso toza na 8e position, Rwanda za soki na 38e position. 8e position. Na 30... FRDC. FRDC. Me barwande kuna bazo beta mo. Bazo beta te, babeti wapi. Yo yo kaki lobby kishishe zaki. Biso toza na cesser le feu. Biso Congo eza mboka oyo, ezo dirige, eza dirige na président Félix, un démocrate. Ah, déformation. Oui, ça d'abord il faut savoir. Oya na penza il faut yeba. Mutu oya za no violent, za fruit ya no violent. Ah. Alinga ka mingi dialogue. Ata soki le loto komi na niveau oyo. Kagame mutu impose biso. Mais Félix choix na ezara ki ndenge nini to fanda place moko to sili sa conflit ya région na dialogue. Mais Kagame a imposé biso moto a komona pe moto. Parce qu'aza fort. Aza fort o te singa na biso a perdre lobby de bataillon. Ah. De bataillon ça na ba soda boni. Oyebi? De bataillon eza na 1600 militaires. Ah, oh. Ona zo biso makambo solo. De bataillon terroriste pas l'armée rwandaise. Papa, yo kanisi colère wana mituna. Lere sukoye kota ka Rwanda abeta ngote. Mais lelo eleki eza na Congo abeti yango pona ni. Kanda. Kanda, wana kanda. Si ekota na Rwanda, ekota tira emoni aeroporo boy, me abete angote. Me lelo eza na Congo abete yango nini wana? Kanda. Bo violaka espace rwandais, hein? To violaka, oui, me abete angote. Me turo to violete, me abeti. Nini wana? Kanda. Ah. Eh, 1600 abungisaki. 1600 militaires, balali. Na minute osoko ke kishishi, baza. Kutu baku, eza ekundami na mte. Eto mwona te bembete. Kende, yoza na mikro na yoza na lese pase, kende yoko zara sekirize, omona. Ah, sekirize na bakombata yi debeso. Bakombata te FRDC, kishishe za Kongoti. Ah. Eh. Kishishe za Kongoti. Balibera ngo. Kishishe za na minute yo kishishi, oyebi M23 za wapi? Eza wapi. Na parke. Na minute yo baza na parke. Oui. Kima kota la simate. Ah. Baso kima baso papa. FRDC salimos. Nazo biso makambo solo maboko nano po na gouverneur ya province po ye ende Constant Dima chargé d'opération Musala na ezo monana. Kasoko le bango. Na yebisio de bataillon. Ya ba M23. Matanga zana giseni nyoso ti Rwengeri. Na yebisio. Ah, vous exagérez quand même. Na ebisio matanga eza na Rwanda. Wana Kagame asalaki lobby eza kanda. Wana eza kanda ndeko. Est-ce que mona ta ba image moko ya matanga o ya ba bembe? Basi ba instruit FRDC ke ba image ya ndenge wana. Ba image ya ba. Sinon na ngana na kisa. Na ba image kuna ya Rwanda. Matanga. Ah, papa, soye bi koto nde basa ka misala. Tozo tuna bango bazwe bisabiso a papa kuna blague. Ba koufi basili ba jene basili ba jene basili nende abeti yango yo kanisi lere bayaka kotoyo bayaka bazongaka bazongaka te ba quelques kilomètres na Goma oyebi yango ba kota papa ba moyebi yango ba bandolo ba na yebi ba bandolo ba bakolia bonane awa balia lelo le 40e le 25 c'est sous bonane te tango mosusu ba ozela isusu ba à bonne année à 2024. Papa, messieurs les journalistes, on a ébissé au régime de Kabylie et s'est changé.
RDC eza dirigé Mikolo na Félix mwana Etienne Tshisekedi. Mais Balobe Félix azo échoué hein. Azo échoué sur quel plan? Sur tous les plans sécuritaires. Sur les plans sécuritaires. Même 23 bazan na ba ADF. Mbo toyebi omoni na Congo tozalaka infiltré na société na plan nyonso. Ti na présidence. Yango ndo lobi. C'est que Moussala Oyo, Félix a sali na 4 ans. Et ça, Moussala ko sali ma 30 ans. Oh! Na ébisio. Na assemblée, M23 Zalaki. Na ba ministère, M23 Zalaki. Na armée, kolobali sou souté. Na renseignement, wanande lissou kolobate. Migration, kolobate. M23 kotiti na présidence. Mais na 4 ans, Félix a sali ici. Infiltration nyosoana. Yangonde na ebisio, Moussala Oyo, Félix Asali, a tongi ma université, na état de guerre. Félix, a matisse économie, na état de guerre. Félix, Asali gratuité, na état de guerre. Félix, gratuité de santé, na état de guerre. Ah! A matisse salaire à Basoda, na état de guerre. Et puis, FRDC. Ah! FRDC. Si Oyebi, Oyebi, yo kanisi morale o FRDC zo ndumba nana na M23 za pamba. Est-ce que ça est FRDC za ba groupe autodéfense? Toza na armée moko. FRDC lo baki biso to ko respecter c'est le fait. Mais ce qui M23 eye ko tumola biso akokutana na moto. Yango nde amekaki lobi akutani na moto. Ndeko, on finit avec cette émission. Merci beaucoup. Numéro de téléphone. Moi, je réponds au nom de Mugeni Ibrahim. Plus. Est-ce qu'on est congolais? Des pères et des mères. Ah. Vous êtes congolais? Des pères et des mères. Ah. Eh. Vous êtes à la mouka ou à. La mouka est à la kakazi. Vous êtes à l'IDPS. La mouka est à la Motuna, yo peut répondre. La mouka est à la. Je pose des questions. Hein. La mouka est à la soutenir à Ebi. Pour tout n'y a pas de. Ok, numéro de téléphone. Numéro de téléphone plus 243 97 63 97 163 161, pardon. Vous avez quoi la IDPS, hein? Ça se voit. Parti Ezaka Kamokona. Oebi na Afrique, yo parti Eza Misa Tukaka. Na Congo, Eza IDPS. Na Tanzanie, Chama Chama Pinduzi. Na Afrique, Diside ANC Suka. Ah. Suka. Yamine Eza Kesute Ola Muka, PPRD, Nini Wana Eza Clan. Est-ce qu'on est bien ensemble pour la République? On est bien en gros. Ensemble pour la République. Na yo kaka, mais na ebi angote. Na yo kaka, ke no eza chapote na étranger moko boye. Yena. Soriano. Akobeta bango d'ici là. Akobeta. So, omoni, wana utumo ninga lisusu, mesye le journaliste. Wana, na ninga na kote la na makambo wana. Aza mforo, ebi ango. Aza mforo, to boite, aza mforo. Me ifu azala na Israel, na Kongote. Merci. Fait de cet entretien, mesdames et messieurs. Bye bye. Bye bye.